président. Bolingo yanga ne chene, bolingo ya mbongo te. Bolingo yanga ne chene, bolingo ya mbongo te. Oyema bolingo yanga ne chene, bobeta maboko makasi e. Bolingo yanga ne chene, bolingo ya mbongo te. Oyema kangaki e bonanga. Alléluia. Obaki e bonanga. Alléluia. Obaki e bonanga. Alléluia. Alléluia. Fati président. Alléluia. Fati président. Alléluia. Fati président. Alléluia. Fati président. Ouais, il est baissé. Il est baissé. Il est baissé. Il est baissé. Angoyo. Ebomisa mokutwe. Angoyo. Ebomisa kadile. Angoyo. Elongola mandefwe. Angoyo. Il est baissé. Il est baissé. Angoyo. Il est baissé. Angoyo. Ebomisa mokutwe. Angoyo. Ebomisa kadile. Angoyo. Elongola mandefwe. Mokili oye masango malamu ya bana baze kende kosakolama. Mokili oye masango malamu ya kabinda ekokende ekosakolama. Mokili oye masango malamu ya pasta gili ekokende ekosakolama. Mokili obolinga bolinga te fachi president bolinga bolinga te elokwa kobanga eza te mokonza Kongo yende fachi FCC ayebi mokonza Kongo yo Lamuka ayebi mokonza Kongo yo obolinga bolinga te fachi obolinga bolinga te FCC ayebi yango mokonza Kongo yende fachi FCC ayebi yango mokonza Kongo nani FCC DPDP ayebi yango bango nyasa pe bayebi yango Lamuka ayebi yango fachi vanda otunga Kongo fachi vanda otunga Kongo data vanda otunga Kongo fachi vanda otunga Kongo ayolela iyo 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 ayolela iyo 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 ayolela mame lelelele mame le mai de pese mame le baba na base mame le baba kumbata basala dizita basale le côté azosenga azonga pelisuse atika bafule bele na Kongo yo alakela Kongo na biso mabe kimuta lobaki Kongo kobonga te bachazi Kongo pesa yango na Nzambe bokasa kabinda yango esila
okende kisangani mosala kitoko bongo mobima mosala ezosalama bana bango oyo batangi ofele exile politique esi bazonga baprisonnier politique esi babima Moïse kuta asala pe ba meeting defa okuta beta pe ba concert ebola kute pakata nembangwe dolari yango yokutu ekweye yango tobetela faci mabokwe tobetela faci ne mabokwe tobetela faci ne mabokwe tobetela faci ne mabokwe tobetela beton ne mabokwe tobetela faci ne mabokwe mame mame Kabila zabolole mama mame Kabila zabolole awelela ka parlema tina sena obwaka justice faci azi justice ekomene panda bokomi obanga prison mama mame Kabila zabolole mame Kabila zabolole owelela ki parlema tina sena obwaka justice faci azi justice ekomende panda bokomi obanga prison mame Kabila zabolole mame Kabila zabolole idepesi viva Mobutu babenga esesese kwa buzoba Kabila balobi umela ya buzoba balobi simwa faci akokufa inane kokafa chakoma beto Kongo na kolanda Felix Ekonanini lokola nani lobaki tokotonga Kongo idepe Mobutu babenga esesese kwa buzoba Kabila balobi umela ya buzoba balobi simwa faci akokufa inane kokafa chakoma beto Kongo na kolanda Felix Ekonanini lokola nani walomina kufa chabuki yango abengaka yemeile loi démissionné oyena bosare bazabuki yango bino bolobaka yaya sala na ye faci sala na ye tonga Kongo faci sala na yo kolinga yo mingi sala na yo Kongo ekoloba yo mingi yaya sala na ye faci sala na yo tonga Kongo faci sala na yo kolinga yo mingi sala na yo Kongo ekoloba yo mingi yaya sala na ye faci sala na yo tonga Kongo faci sala na yo kolinga yo mingi sala na yo Kongo ekoloba yo mingi sala na yo bazinde makambo yemba baze chante baze yemba baze naska bakombata baza awae oba yemba nzembo ya baze soki tokanisi bisika touta soki tokanisi transeta de komba balobaki jamais biso tokozwa balobaki biso bimbango aloba balobi kutu diangenda aloba balobi mindele kutu esi basinya papa na ye kutu ye akufi ye kutu amoni ata bokonzi te bongo ye pe mwana yo
tokokoka yango bango nyonso bakimaki ye bati atikalaki na base alobi na nzambe na likolo tolobi tokolonga etumbu oyo bango bamemi biso Genève bango babetaki trikashe basi yamonaki yango te asengi facizonga na Kinshasa tokoyamba yo ndenge bayambaka ye faci alobi nazozonga kine mokolo yango mbula ebetaka balobi bakobamba mabanga basi akotaki mbula ye mokolo yango biso tokomi changwe tobukaki kutimi yango toye malembe ti 10e wana bi oyo ya liboso biso tokomaki na 10e mokola yango eyindaki ye tolobi wana kutosili te tozozela nde kaka na elektio mokola yango ezalaki na butu mbula mpe ezalaki kobeta ye bayoka bazela nde kombwa nani ye bango bazelaki nde shadarie tuna bazelaki mpe fayulwe bayoka nanga bongoli motema ye nanga atangi kombwa mwana etiene mokolo yango ezalaki fete yango betela basi maboko yango betela basi maboko yango betela basi maboko yango betela basi maboko basi nde makambo ozangi basi ozangi nde bokonzi yemba base UDPS viva bomba Fachime le peuple da bakotuna ngu kuna kotina bango na ba baza biba tuna nzambe kama lobi facha haleluya amen chitembo na ya UDPS viva Fachi au pouvoir viva Obi Valère à parlement de Boute Soko Yebakindo Lobi UDPS viva Fachi au pouvoir viva Bonsoir à tout le monde. Mote na biso. Oyebi que UDPS bravo. Pourquoi UDPS bravo? Pour UDPS et sa machine à politique, il y a République démocratique du Congo. Non seulement il y a Congo, mais il y a Afrique qui mobimba. UDPS. Nayebi so pourquoi? Na lobby na yo parlement debout ya lundi, ya semaine passée, ya mardi, et tche mobulu na réseaux sociaux. Oyokite oyokite. Omonite. Parce que Guidia lobby si baba. Pona nini na yebisi bango élection ko sala matin, ce qui recensement na mboke salami. Na batu balobaka te basai nini. Bakotuna ngu. UDPS viva. Yaya UDPS a qui pouvoir pas d'intamate. Mais UDPS a qui pouvoir pour recadrer makambo na mbo. Yango lit ya UDPS. Na yebisi bato wa lundi bozalaki. L'enfant fera mieux que son vrai ou faux. Et chez mon boulot toté. Mardi na yebisi bandeko awa. Sans recensement, élection, et ça. Pourquoi? Puisqu'il faut tout yeba. Nanyazana. Yaya. Nalobi na yo tous les présents parlement debout. Passé Guili, présent René, Gilles, Bamiyake, Bandeko, Nyuso Boyebi. Bazana ba valeur ba ministre na ba parti musu. Nalobi mabe. Non, parlement debout na niatir info.
ministre ya gouvernement répondre pasteur Guy olia benga nga na kombo na nga bengi nga individu nzoka ye moko individu bomba IDPS FIFA a tweeté alobi individu wana azoloba makambo ya recensement. Est-ce qu'il y a yebi makamba 1984 te wana ministre ya pas na yebi se abima libanda na lakisa yeko mais comment un ministre ya mboka ozoloba likamba recensement ya 1984 jour pour jour 36 ans oh na temps wana Congo toalaki même pas 50 millions d'habitants IDPS FIFA banda lelo na ye koyebisa bino na lignée ya ba intellectuel bo kontaka passer Gili te mais nga bo kontanga na lignée ya ba intelligent po batu babeti to ba intellectuel ya buzo IDPS FIFA yo lobi ke tozonga na 1984 mais na Congo na 84 tolaki moins de 50 millions lelo toza na 2020 na statistique balobi na ngai guerre à est et enterré plus de 10 millions d'habitants. Guerre à est et l'équipe même génocide ya roi. Guerre à est et l'équipe même mort ya première guerre mondiale. Wana makambo wana individu ministre wana yebino yango. IDPS FIFA. Aye kopite na se lobby boyebisa individu wana banda kala est. Et ça coin le plus peuplé na yebisi c'est que mitu ya bato ebe mais bato bakufi basawa c'est que bazonga lisusu bon combien de déplacés bakimi bitumba na bon esango bato belango babota makana mabele na nzete to basala kaka oh IDPS FIFA et faut comprendre ministre Abundinze asolo ba makambo ya ye yango na lobaki mutako lobanga na TV ngana ko yako lobaye na miso parlement de yango na lobi yekuta zaendi banoma ministre akenda ko remercier mu IDPS FIFA mais mukolo moko tomona ba ministre IDPS bake ko remercier Kabund bake ko remercier Kabuya bake ko remercier Mokonza Mboka po ba yebi ke baza ba ministre ya république motema pasi nini yo yoki ya vrai congolais oyo aza lokola nga akoloba non mwana mobali wana sanare yaya munoko na ngai nga nalobaki awa ozoso lete ezotala awa yo ozosimba lete ezotala tata nazwa bamenance bato babenganga na batelefone soit disant avocat lelo tosuki maloba na nganga tonganga te ndenge na bandi awa recensement élection na 2020 29 yaya soko boyi kende na katisa ebale koma congolais yanga le kambanza nkongo koma na yongo soki kaka awa biso tozoluka carte d'identité nalobi mabe nafingi mutu IDPS FIFA yaya a combien plus forte raison nazo continuer koloba yango élection na 2006 malumalu a promulgué la charte de combat bato bakufa to bakufa te toye na 2011 bato bakufa to bakufa te na 2018 awa mukolo moko akomaka danser to te bon sikoyo na IDPS to continue kaka makambo yango tolobi non tobongisa nanu mbo toyeba banani yango bavotaka na bautaka bagroupe d'armée wana baza bana parfois mpe baza bacongolais to identifie bango mabe to malamu IDPS FIFA un ministre yango wana omoni arata mpe bavote ye député mais ye moko adeklaraka alobaki bayibi ye bavoi mais soki lelo tosali recensement na mboka oyo badésordre abu ya yango wana omoni bato mosusu sans baccord est-ce que nafingi mutu natongi mutu nasali outrage ale soko moi nasali mabe fundanga na l'État IDPS FIFA peuple congolais
nazo yebisa bino pe na kolemba te soutenons Fachi. Fachi c'est notre sang, Fachi c'est notre frère. Pourquoi nazo lobelo koana? Nazo loba yango puisque Fachi c'est un homme d'État. Besoin ya Fachi za 2023 te. Bato yo nyonso moni bakomi agité. Bango ne bato bazo la pouvoir na 2023. Oh, yaya. Tofandi boye FCC lobi non, tokotikela bino ata seconde te, biso ka élection na 2023. FCC ozowelela yango nana nani. Nalobaki na bino awa pe lelo nazoloba ya yango. L'UDPS au pouvoir aye po a corriger politique ya Maréchal Mobutu. Mobutu asanga démocratie, IDPS asimbi démocratie. Musée asanga démocratie, IDPS asimbi démocratie. Mais lelo nga na okamwa bandeko papa. Boyebi lobe ezalaki mokolo nini? Lobe ezalaki le 2 août 2020 dimanche. Yango to yango te. Boyebi da twana na mitu na biso ekobungana te. Yo musala na yo makama mboka obosanaka. Le 2 août 1998, le 2 août 2020, jour pour jour, 22 ans. Jour yo RCD, génocide, ya Rwanda et Salamaka na Kinshasa la capitale. Oh babomaka batu na bakwenyo sa ville ya Kinshasa. Obosani yango. IDPS viva. Ba vidéo ebimi ya Martin Fayuluma. IDPS viva. Alobi non. Mokola lede wana ekoleka pamba te. Tant que leader wana ye. Batu nyonso basimba babuji bapelisa. Pona kokanisa mokolo ya le 2 août 1998. Au fait, idée ya Martin eza nango mabete. Mais ya Martin lo ke bomiye aza leader te. Ya Martin aza leader te. Pona yebisa bino ya Martin aza leader te. Vendredi le 28 décembre 2018, 48 heures avant token élection, ya Martin a décrété ville morte netandi mobima ya république. Alobi batu ville morte batu ba bimate toloba non na machine à voter. Nana bosani likambwana. Ville morte simba bato bafana na ndako. Mais comment bato ba respecter yete vendredi dimanche bakende ko voter 62 pour bomba si vendredi ya Martin lobi non na machine à voter. C'est kalinga ki élection et Job alobi eloko moko na makomi na ye Job. Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. Oyo mutabanga kayango ekomelaka ye. Alinga ki élection vendredi alobi ville morte non na machine à voter. Si quoi y a combien plus forte raison le lot vérité de signe comme Kito. Heureusement ya Martin a yangani noir. Bomba. IDPS FIFA. Parti au pouvoir FIFA. Papa idée ça bien, mais idée ngo ya kinini. Il fallait associer ba leader, le quoi le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Lobe monaki bougie. Atana ba pro Fayulu, bato balobaka président Eli. Lobe monaki ata bougie. Na match vita to mona tabu. Na match imana to mona tabu. Mais lobi bouger monani c'est que ya Martin la pongia babe. Tika biso make. Parce qu'il y a les qui on a li. Na leader. Fayulu mamana. IDPS FIFA. Parti au pouvoir FIFA. Yaya RCDO ya menasaka pouvoir. Ya Laurent Désiré Kabila. Boye bien ngote. Lelo RCD bakomi banfant chéri. Ya Joseph Kabila Kaba. Lelo bango nyonso bango na FC. Mais yo siko mituna motuna. Wapi ba compagnon d'élite ya musée Laurent Désiré Kabila na FC na FCC. Mwenze Kongolo yo kakaye. Didier Momenge yo kakaye. Mawapanga mwana nanga yo kakaye. Mais batoyo babundi saka. Batoyo babetaka avion Masasi le 5 juillet 1998 le président ya C.
IDPS viva. Lelo Anthony Gonda Magharibi, ambassadeur itinéraire de Plénipontat. Mouta RCD Toté. Lelo ba maître Claude Nyamugabo RCD Toté. RCD pour comprendre que bateau babundisa ka pouvoir oyo nde bango yo baza na kati. Sikoyo peuple congolais muto ya sana makila Congo akotika fachi te pour fachi aso bunana ba mafie ya République démocratique du Congo. Yaya ngana botami na leki ya mobali na sima yo botami na yaya mobali liboso tozalaki tango tozokola soki ndeko na bundi na classe ata salaki mabe yo koti te yebaka na ndako mama kobeta akobeta yo biso tokolaka bongo sikoyo na minito yaya zobunda bitumba biso sikoyo baleki na ye totelemi mopanzi totala soki moto wana baloli yaya biso tosuye na moko il faut yaya na biso aganye bitumba Bomba IDPS viva. Peuple congolais mboka na biso etekamaki na lobi yango eloko oyo Joseph Kabila a raté nzamba pambola ye nzamba pambole eloko ya raté alingaki ateka mutu na mutu akende na mboka musu Marcel Gili yaka longwa wakende na ga azui ateke okende na je okomi Mohamed yo longwe oke na Egypte okomi Salah alongoli ateke na Burkina Faso okomi Redaugo mboka etikali na maboko na wana nde arataki yango IDPS viva mais mpona kobloke mboka en otage yaya nazoloba na yo mboka ekangami sikoyo mutu nyonso batielaki ye serso na kati moyen moto akota na circuit fermé oyo eza te yango moni leki ayembi bapesaki faci 6 mois akokufa ntango yo ozosala likita ntango yo ozolinga opambwama moninga mosusu azwa te oyebi lobi na ntongo yo yebi mardi yaya yo yebi makambo ndenge ebongonaka na mokili nana yebi soki yo bandaka kaka koliaka bato yo mpe bakoki mpe kolia yo yango mikolo moto akomeka na faci ayebaka iluwa ezozela ata okanisi mabe tokolia onode IDPS viva avec tous les risques possibles faci alobi 100 ou avec machine à voter, nous allons aux élections. Yaya Batouba Marcha, député Moka Marcha Makolongulu, Baleka Libouswa Serge IDPS Bafinga, Balobi Okeko, il y a 3 millions ya Kabuta Museveni, pour Alexa Joseph Kabila Nabukonzi. Batukotoyo Balobi, Félix Asa marionnette à Joseph Kabila. Mais ce qui Félix, Azalaki nommé par Joseph Kabila, Azalaki marionnette à Kabila, c'est que face à la Makambo et s'appelle Isaka Kabila. Mais ce qui est le Fachi, a commis que la Makambo et Kabila Kanda, c'est que Fachi, pouvoir na eza ya peuple corps. Si ko tokotika epona ni. Lelo yo likambo 3 millions ekenda wapi. Lelo accord secret ekenda wapi na kati accord secret balobaki kakosimba armée tasimbi to asimbi te balobaki akosimba appareil judiciaire tasimbi to asimbi te yaya okotuna ngula koloba bolekisi mpe likamuke kaka ngu eske ntaba bomonaka ye IDPS viva Faci be yaya tobandi kopusana bolobaki awa bokondima Faci soki diongo abimi lelo muta otya makelele diongo to diongo te bolobaki bokondima soki diomi abima to abima te bolobi tokondima ye soki balongoli joni numbi musala bolobaki tokondima ye soki achange tango fort alobi bomata bokita musala yeba seke liboso asalaki maseki alobi vite asala nano musi natya mayele na nga na mbo oyo Faci be atiki fita to atiki te seke sika lochocho bandai kobima robina baka
est-ce que ngai natongi mutu ngai na manke mutu respect na lobi kaka bakome bakotuna ngu le peuple d'abord lelo otango makambo ebandi kochange bomemi biso bolobi na biso Ronsard Malonda me yaya nayebisa yo ata botiki Ronsard Malonda ngai kutu nalingi botika Ronsard Malonda botuna ngai mpona nini puisque likambo ya Ronsard Malonda moto akosini yango mokonzi ya yango eza nango likambo ya dele te o constitution elobi 14 jours donc ata na 2026 mokonzi ya mboka akosini Ronsard Malonda sikoyo nayebisa bino mpona nini boyebi sesak eloko oyo ya bajournaliste boyebi yango te banda basala yango bandeko nanga Serge Kabongo na kati Kabila tikala kosini yango il fallait même parlement apesa 2 personnes apesa te ti lelo ti mpe lelo ndenge facia ye asini mamba sesak te seke mpe na seni c'est entre les mains du président de la République yaya bolukaki boyeba politique muta makasi akomisaka makasi na ye te mais soki omeki omoni makambo na muta mayele alobaka mpe teke naza mayele soki omeki okutani mpe na makambo na mwasi kitoko abelelaka bote te soki aleki mitwa mibale ezoka idepesi viva lelo FCC akomi kowela élection ozoluka nini batikeli yo misato mobimba tosuki wa idepesi akomema biso na mboka oyo ti esika oyo tokokoma na kimia peuple congolais eloko mosusu te eloko FCC azobanga bamakambo oyo basali na mboka oyo leki auto oyembao bawelelaka primature bawelelaki parlement nzoka batikaka justice tata nalobi na yo nabetelaki yo lisolo awa kosakanaka na mwana musicien te banda bubebe na ye tata na ye ayembelaka banzembo babeta na kon ntango akokola koyeba te akoyeba yango te po banda akoyoka yango banda bomwa bomba donc bango bazalaki wana soki baye basololi neti Tshisekedi wa abimiseli bango 8 prise abombi miba ntango bakokenda bengi fa tala mibale ya idepesi viva yaya comment voulez-vous moto aza na biki azomenase bato baza na mindu sala rebellion lelo batala yo mboka moko kolinga lisu te bokota bomenase ko idepesi viva lelo oyo ntango bino bozoloba constitution baviole tokolinga te basimba ta parti moko ya constitution yaya lelo oyo soki nalobi na yo biloko oyo FCC bloqué na mboko ya leta entre autres bandako ya leta na Gombe wana sikoyo place bavandi ero bazwi vertige babi nani akendaka koyebisa petio makambo nyonso oyoka te mokolo moko alokotaki ndako na Gombe na mwasi na ye boyoka to boyoka ngo te sikoyo mamonga na oloba makosi yo tata nga na oluka mikolo otuna koma kotambola elongi na se natala ta bapapie ya simboki bavie batiaka balar soki nakolokota ta 2000 ya pa sikoyo ebaka ta na tata kende kolokota lupango epi wapi na go idepesi viva yaya ministre aye Congo même pas 20 ans aye Kisasa même pas 20 ans azonda kuna boulevard tata osalini Maréchal Mobutu azalaki awa baministre bazwi bandako na bagombe te basombi na mitoki na bango muza yawa kipete bandako nyonso ya leta bato wana babloke yango ozomona kanda na bango eza wapi kanda na bango eza belle famille bayebaki kozalaka na lupangu na go bamie connaissance bayebaki kozalaka na lupangu na go nzoka lupangu ya muli lobi ntango bakobotola yo soni ekolata na nzo yango omoni bamakambo oyo nyonso bakomi koluka république ekende liboso te tosala boye pour leurs propres intérêts mais lelo faci azoluka bwalu bwa citu bitunga idepesi viva yaya lelo yo ozowelela na tuna yo
tovandaka wa ferie nini Congo esombi bateau tovandaka wa nini Congo esombi avion bazwi badekore oyo nenga peta oyo kimpa lelo esawa tovanda awa yaya nini bazotonga aéroport ya sika na kati aéroport international ya nchi tomoni mokonzi ya mboka kala ye kotia libanga mbongo ebi banda lelo basala toloba te yaya tovanda awa tomoni bazotimola babalabala nini o fibre optique nanga kutu nayebaka te nini o ata ozosukola internet ezosala te na we na ndenge bakunda mabulu fibre esalama toloba te yaya tovanda awa mbongo ebima na mboka Mobutu Alexis volontaire atikeli biso martyr mais na maquette ya martyr fi asilisaki te mais pourquoi pas boye mbongo oyo ebima na 5 stades municipaux bosilisela biso martyr bobomisela biso 20 mai boke kotongela biso 5 stades oyo esila mpe te mbongo ya mboka bosakani na yango toloba te yaya tovandi awa 15 mai ebimi tele 50 atieli biso bapano baimage ya témoin de Jehova yaya limbisa ngai témoin de Jehova alakisaka biso lola yaya grand prêtre lion batelemi namu tomoni bapano balakisi biso ndenge boulevard alimete ekoza bakati banze soka bapasarele ya pa tunanga combien bima 15 000 toloba te bomba yaya tovandi awa tomona bazotonga eloko moko nako komona yango immeuble intelligent yaya 36 millions ebi tuna immeuble wana esalaka nini idepasi fifa tovandi awa courant ikeleve lelo na inane bolobi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abongisa mbo nzambe aswa pe lokumu makamba dollar na kipe ete nazotala ye malamu nayeba akomelaki na 20 nini azongeli pe na 15 nini na kosimba ye mais naningaki napesa yo réflexion tolongwe na Zaïre Mobutu toye na franc congolais muza ye $1 égale à 130 francs congolais yaya landanga bien makambo individuel ministre ayebi yango te musée atiki dollar na janvier 2001 na 311,19 francs de janvier 2001 si na janvier 2020 dollar 1600 et quelques kolongwa kuna ti lelo bolobi bo marché kona dollar lelo dollar 15 na ndambo qui a tort qui a raison peuple congolais toza lisusu na air mutasakana na yo te toza na air ya vérité bato ebele bazali ya carte électeur ebunga nakosi mais soki ezalaki carte d'identité ndeti lelo eza na po tala carte électeur moke yaya biso foto senga wana évangile selon pasteur Guy nalobi na yo mikolo nayindisi média local nayindisi média ali donc mikolo yo folo bakala makambo pasteur Guy alobi papa ata ofingi nga etali ngai te mais nga na tie débat mpona lakisa bajournaliste na bapoliticien nzela bakola évangile selon pasteur Guy esese mamana idepesi FIFA peuple congolais soutenons Fachi. Fachi c'est notre sang, c'est notre frère tozobatela ye ko perdre Fachi lelo makambo yo fayula loba na Félix alobango lisusu ko perdre Fachi lelo makambo mama Eva lobaka akolobango te pour preuve azwa bal na lokola kotanga lema boyoka kosola fayula azwa trosa munduki na wileri na miso na biso boyoka kosola baba idepesi FIFA ne pensez pas qu'en faiblissant Fachi nde na 2023 bino na makambo elobi ya Saria Suruberwa o soki conflit ezo continue entre FCC na cash la moka mutakozwa tala ba Saria Suruberwa amana tata toko continuer conflit oyo tina suka po
biso toza badémocrate tozoluka bonheur ya Congo yango lelo omoni bato mosusu baoloba me ndenge nini Faci atiki bapaster Gili atiki baprésident parlement debu bana na babunda yaya ngai kutu mpo na ngai yolia nanu esengo na nga yolia mpo namona bitumba tobundaki esengo na biso baninga bazwa IDPS abundi mpo na IDPS te IDPS abundi mpo na bolamu ya peuple congolais yango lelo ozomona communicateur alamuka azoleka mpe na tv azoloba moto alongoli bato ekai na misu IDPS lelo bato nyonso bakomi na idéologie ya marche moto aya nango IDPS lelo tata mokolo amarche na mwasi na ba sekalandi idéologie ya Tshisekedi wa mulumba bomba lelo ovandi yo journaliste olobi basoba na IDPS mitu na bango esalaka tala yaya tika na batela maloba na ngai po soki nalobi na nyata lobi parke encore bazoluka ngai makasi nayebisa bango ata bamati ata bakiti nalobi no tokolobela mboka na biso makomi na nzambe elobi dans les derniers jours je répandrai mon esprit sur toute terre. lelo bozomona bajeune ya IDPS bapanzani partout mpo na koteya évangile ya mboka yaya tofongola misu tobatela Congo basala 18 ans bakoka koorganize élection te élection na basalaki yango na faveur na bango mais lelo IDPS atie masolo na nzela Kabila pensé lelo soki apanzi IDPS c'est bon et Kabila pensé aussi IDPS égale ya baluba or IDPS n'a rien à voir avec les tribus lourds IDPS c'est un patrimoine national. Est-ce que l'issue monsieur Moulouba avant na IDPS mais Kabila kanisi que ceux qui n'a vu Bruno Tshibala c'est que n'a vu IDPS n'a vu Sami Badibanga n'a vu IDPS non oh IDPS et ça esprit merci mon frère IDPS c'est ça esprit IDPS kende na yo atanga lelo passé gilo na zolo babozo sepela soki kana meki kotengama mafuta nyonso esilaka te sai nini mafuta esili okomi koloba kaka ya pa nayebiso bato bandai koloba nanga na banda kolanda bango lelo baa na parlement mafuta esila ba oyebit natanga te mikolo na anenemi na bato ebele na kotanga kaka bakombo ya bato na bango nde batanga yanga mponga na leader dopi bomba yango te IDPS viva Kabila pensait aussi lokola na raté IDPS na panza les tribus Luba. Il y a une différence entre l'IDPS et les tribus Luba. Baluba nyonso te baza bato IDPS yango te landanga malamu makambaka mwena sampu c'était tout simplement pour la recherche désordre na peuple Luba. Pourquoi peuple Luba aza peuple moko oyo aza na bloc ya soka boyina elikambo atomati aboyina abotama na mutu makasi na ye bandali bumu yama alobaka weko unaya tana nse ata bino bovandi etali bango okoyoka bazoni ata chomba chakabyo le peuple IDPS viva bavandi na labo na bango ya FCC batali IDPS baresir te na kati ya IDPS bakuti bashole mutabandu bakuti bapasel gili mutaekwa bakuti bamiyake mutabandu bakuti bajili mutakata batali babi awe kosimba siko tokotela bango balu baya pe na balu bablokika bomba peuple congolais to soutenir mboka to batela RDC
nazo yebisa bandeko nanga ya Katanga wantache nesika bolanda ba mouvement ya ba gouverneur o batiaka 4 wana pona kopanza Katanga na balkanisation boluka moyen bozongisa Katanga ezala le grand oyo ezalaka Katanga ezala ini bolongola Katanga na morceau ya 4 personnes non ya 4 morceaux wana bolongola ngo Katanga esonga moko ngai na Équateur boyoki ke na leader ya Bangala boyoki yango bon yo lokolo boyinga na leader nga na kei UDPS viva tolite les 26 provinces na ekweya yango mutu efavorisaka ba tricherie tozongisa mboka na biso na 11 to encadre mboka na biso na l'enfant du pays oyo lobaka nango vie nanga Jibe Mpia naza mwana mbo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana mbo tobatela ye totala ye mala mais tosi tomoni makambo ya sali ebandi kosepelisa biso un leader oyo aza na souci ya mboka na ye aza na souci ya peuple na ye yaya makelele esili makambo ya dialogue na Congo abu ya tokosala dialogue na intérêt ni toleki na élection tote siko bato baosenga dialogue nde bazoluka glissement bakota pe na kati ya masolo bango mpe balia ata mwa eloko ya mo or na faci makambo kolia abu ya dialogue mamana eyokani wana tangi komba mutu talobi dialogue dialogue yo soko moni mabe funda elobi na le pona pekisi atanga bakombo ya bato me wana tangi ya dia soki dialogue asepeli ta funda elobi na le UDPS viva peuple congolais soutenant Faci bayelaki biso oyo biso na UDPS olobaka formol baoyo bakonyata biso lokola bakaya banyata biso est ce que baoyo nyonso baa bampindi ewu bayela biso balobi mokonzi ya mboka tanga me moto atanga te azosala makambo koleka bato oyo bata c'est que le monde à l'enfer bayela biso balobi vérité désir nazwa te banoma ye kono est ce que lelo moto oyo banomaka aosala makambo oyo biso tokanaka c'est que makambo ya luku ya makota mais jo Kabila akimisi bemba mboka oyo toyebaka ye baimo ya Jean-Pierre Bemba Jean bakatela ye ndelo na enseignement bakatela ye nde oyebi to tobanda kobunda na école primaire moninga kati nde balobi soko oza makasi le wana yo poso ye lokolo ekomi nango na nze UDPS FIFA ye mpe moto aloba noleka ye mpe atie lokolo te me yo kuta so komi ameya alobi na yo le wana yo poso telemi awa ye mpe olia ya bobandaka mbala mo ya alobi soko ozaka mobali le wana nga mpe nayebisi ye na sinania wana ya alobi konyaka eza eloko tele batela endelo na enseignement akota Gombe akenda kolala na Shoprite na kiti ebandeli ya la vie Katumbi ayati na porta Kasumbalesa akota Congo me mwana nzombe tanga ye na pouvoir alobi Jean-Pierre Bemba zo kende kolala na ndako yata Moïse Katumbi zo yaya lelo yo bino bandeko na ngai ya Katanga nzamba pambola boboyi l'ancien gouverneur Kazembe na rapprochement oyo azwa koluka sala ya Katumbi na Kabila mais soki Kabila alingaka bino bakatange Katumbi alingaka zwa Kalemi alingaka pesa ata Arimova Sakani mapesa ye te mpo na ni c'est que Kabila ne vous calcule pas. Kabila ne vous calcule pas. Kabila a calculé et il faut perdre son intérêt à famille. Dieu merci. Pourquoi rapprochement des Salama besoin à FCC
et ça va changer chauffeur va changer chauffeur ndenge nini Kabila malin kilo ayebi ke mutu moko na casquette à FCC au peuple congolais ko pesa voix azate siko fa négocier na Katumbi a négocier na Viana ou ya sana États-Unis malgré mikolo ya tiki makambo ya kobina mais a négocier na ye yango moni ba démarche même ya prison makala maintenant oyebi sabino ata muta makala bimilo bia ke na FCC mbrata na mbra mutu moko ko voter ye te pourquoi puisque mutu ana za na prison azata na 60% ya peuple congolais na sima na ye te nana yebaka yo affaire élection asila kite c'est que IDPS monta folie les loyo ministre individu aza complexé pa ya pasegi nzoka pasegi il aza na ye complexé na ye te nga na yebi kombo na ye Billy Kamba le ye pa yebi kombo na nga Gili bokwala bomba siko tanga zo benga individu c'est que yem ta ça complet il dépasse FIFA bato bakanaka kokoma ba ministre te na Congo akomi ministre pona koali yango wana omoni akenda ko remercier mutu ayebi ke lelo soka démissionner na kokomaka ta burgomestre ya communauté esili mpona nga tikana batela musa banda sa ministre ya jeunesse bajeni bango eloko nini est ce que bato mpe bayebi ata ministre ya jeunesse awa nakolongolisa ye musa munoko na ngai nga naloba mpo na tata na yake etikali ye mwa soka kontinue na kolakela ye ma IDPS FIFA yango omoni rapprochement wana ezolingi esalama besoin ya FCC akontinue donc akanga mboka mpona nini mpona baintere na bango bandako oyo babotola ya leta bakompagnie oti lelo baswaka badime de dime bakura na biso bateka meme na mai bambonga bukanga lonzo ebima te yango omoni FCC aosala par tous les moyens peuple congolais continue kobatela Congo mikolo tozaka na idéologie moko aimons le Congo tobatela Faci c'est notre sang Faci c'est notre frère linga ndeko na yo joa évangile oyebisa ye mwana mai tomata mpe tokita oyo aza na pouvoir toyebi tata na mais oyo ozolanda père na bango yaya comment voulez-vous bozolinga bozwa moto na mboka boyebi ata cousin na ye boyebi ata père aleki na bango te boyebi ata mère aleki na bango te ata masa na ye ya bomwana baye kozwa kamarade mikolo ye na Adolphe Musi bakomi kotambola lokwa Chukuma Ndachu malamu tobatela mokonzi oyo toyeba bapara na ye ava toyeba mwa otali tata otali mwana bilongi na bango ya fa eza lokwa tata mokolo asoko wanga na mwana me batali tata batali mwana bilongi na bango ya fa otali suki ya mwana otali na ya tata eko otali suki ya tata otali na ya mwana eko ali bato abongo baya kodirige biso conseil nini ndakisa nini bakopesa na biso bagene na yaka na sena mpona tika baprinte ya buzo IDPS FIFA nazoluka 400 balles na mema mama wana na mwana basala aden nga na oluka kala mingi te bokomona bakofabrike tata mwana wana kala mingi te bokomona makambo oyo ekobima pourquoi puisque eza bandenge na bango bamesana bongo bandimaka likambo te bato ya lokuta peuple congolais soutenant Faci c'est notre sang Faci c'est notre frère linga ndeko na yo ya Kasai c'est ton frère c'est ta soeur linga ndeko no Équateur bokila lokondo efape kato linga ndeko no ya Katanga Wantash congolais linga ndeko na yo ya fin fond nzamba yebi pourquoi abimisaka yo zala congolais mboka moko na ngai ba eni tribal oyo bazoya nango tolinga ngo te badivision oyo ezokota nana yebi soki ya province ya Bandundu eza kaka balider ya Bandundu Mobutu asala na bango te
Mobutu asala na papa Chimbombo te, musée asala na bango te. Bon, lelo tokoya kokabwana pona ni peuple congolais, merci. Que le Dieu du ciel abatte la Congo, abatte le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilo, abatte la paix Namo Sunginaye, abatte la yo. Yaya baya na campagne te dollar et mati. Mboka oyo eko changer. Muto ya zawana asa chaka vina ya en danger. Alobi s'il faut mourir à cause de l'Est, je suis prêt. Ariskaka to ariskaka te. Osoka mukonzi nini ala para seleka pona mboka oyo. Bango nyonso baye komela miniki ya mabele ya Congo. Bomba bomba. To batela mboka na biso. Kolanda politique à réseaux sociaux te. Batabilo balo. Na pokwa oleki na ba parlement debout. Na coin kuna ya Kabambar IDPS. Na zandu na tongo na parlons même pas. Liboso ya temple à Salomon na 10e rue yesa. Awa pesoko ye okozwa mateya. Objectif eza moko. Un mot le Congo tolingana. Tolingana. Toboya tribalisme. Toboya balkanisation ya Congo. Congo c'est notre terre. Congo c'est notre pays. Awa na lobiao. Na pesi de fois à domicile pas ba journaliste. Na pesi de fois à domicile na ba chaîne ya mboka na. Oyoki mutuana IDPS. Akomi ko lobela mambe élection tina 2029. Olinga te. Yaya Covid. Na pesi information. Lobby Sénat américain. Bakokota réunion. Batala si réellement. Élection ko sala à la fin de la. Pour nanini plus de 20 millions de morts. Na ba eta lokwa ba Californie. Na ba eta lokwa beta musu batukutu do balingi même pas lisolo ya l'élection. Wana États-Unis pour nanini Covid. Bon yo tietembe. Ko banda mars cité le lona na ke mariage. Nana ke fête à mariage. Et salami. Bon, ce que l'élection salamara en avril, Namboka na biso, et nako sala. Au nom de Passé Guilia Lobito sala biso motema ya koki. To sala nanu resa. To lukato ya bamboka na biso bakuya bana. Ba utawa. Bazo sala ni. Ata na 2032 élection te. To pousse na mandat ya libo. To pousse ti na 2038 deuxième ma. Na 2044 ya fait Guili Mukonzi yambo. Merci Samba Pambola Bino. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, l'an 1 des Basseyane Nanga. Métamorphose et décollage de la province du Haut-Ouélé. À la manœuvre, Christophe Nanga. Avec abnégation et patriotisme, les gouverneurs Basseyane est déterminé à lancer la province du Haut-Ouélé sur la voie du développement intégré. Interview, prise en charge des malades, la maîtrise de la propagation du coronavirus, Dr Eteni répond à toutes les questions. Économie, la baisse des prix, les combats permanents d'Acacia, Bandoubola. Dossier Eshima, mécanisme national des suivis, historiques et réalisations. Focus, Sele Yalagouli propose des nouveaux paradigmes de développement indispensables à la relance de l'économie. Nation, championne du social, Agnès Mouad Nawej et la CNSS offrent $1 million dans la lutte contre la pandémie Covid-19. Moussa Mondo sensibilise et prend en charge des personnes vulnérables. Parité, Olive Lembe Kabila, modèle de générosité et d'entrepreneuriat féminin. Afrique, un déconfinement aux multiples facettes. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.